Malolo, malolo, eya na ngai, malolo na biso, lois na congolaise na biso, ayaya. Eh, yango naloba tozala na Nzambe, toprie. Enemi ya liboso eza liwa. Malolo, lois la congolaise ya na biso, yaya. Naolela ya na ngai, lois la congolaise. Navilela Feliese Malolo, Feliese Malolo, Feliese Malolo, longisa congolaise Feliese. Yango korona yango etunaki te. Feliase Malolo, Malolo. Nautaki koteya lobi, nalobi tokolela liwa etelemi. Nateyaki na bai tokolela liwa etelemi. Feliase Malolo asisi mayele, Malolo asisi nga mayele, Malolo lokisaka congolaise asisi nga mayele. Nayebi te naloba nini. Nzambe, tokangama na Nzambe, eloko eleki Nzambe te. Sa Yesu toza bakufi, elobaka te. Liwa ntango oyaka elobaka te. Nasili mayele. Nzambe asunga ya Bibishi Nzongo esika azali. Mayele esili nga, bato olanda nga, mayele esili nga. Malolo azalaki bien, touta osola, asali nga voice abi na nga naotuse kaka naotuse. Clarisse fa otindela nga foto tokanga ye biso misato avant nayokaka Malolo akufi. Nalobaki tokolela bana na mikolo, tokolela. Ah, Jésus Christ, gloire soit rendue à l'Éternel. Nazoyeba te nasala nini, naloba nini, bandeko na ngai. Eloko eleki Nzambe eza te. Feli asi epasi na motema, na oyeba te na banda wapi, naloba nini, nayebi te naloba nini. Nao naleka boye te, nalela boye, nayoki mpasi. Malolo ya na ngai, nayebisaki tuta elokisi ya congolais, tu sais que je t'aime, tu es ma sœur que j'aime. Nazala ata mwana asilikeli ye, nasilikeli ya Bibiso, monaka ava ko wana virus yango tosali ye nini? Age de demo tosali ye nini? Malolo, mayele esili ngai, nayembelo naosala te. Mayele esili ngai, mayele esili ngai, mayele esili ngai. Nauta kufela nkombo na ngai bama. Malolo nosakongola sesisinga mayele, nosa congolaise asisinga mayele. Malolo asisinga mayele, Malolo asisinga mayele. Eloko eleki Nzambe eza te. Tant toloba, toprie, tozala na vie de prière. Bato balobaka otala bango wana basambelaka Nzambe mpona mosusu baza na posa libala, basambelaka Nzambe mpona mosusu esili mpona bango. Lois la congolaise, yaya Malolo abe azalaka esu Kongo ya Braza, takoma ne ya na biso. Coronavirus yango ewuti wapi? Epona ka victime Malolo, epona ka victime oyo eboma Malolo. Malolo apense na victoire ta bokola mwana nde na pasi, ye papa, ye mama na victoire. Abi victoire kano kaka mwana na ye, Nzambe apesaki ye victoire. Abi naza mwana mosusu me mwana nge esili ngai yango liwa yango tosala yango nini? E Yesu, nabaki lobi bosambela, tozala na vie de prière. Kolelo ekokota, kolelo ekokota. Eya Malolo, lokisi na congolaise asisi nga mayele. Nazoyeba te na obanda nde nini, na osuka nde nini. Eza émotion mpo na ngai. Nazoyeba te na obanda nde nini, na osuka nde nini. Coronavirus eke ezwaka Malolo. J'avais foi en Dieu. Malolo asinga bi nazoetuse ka Clarisse na obenga olobi. Malolo abengi ngai te. Nazoyeba te nauti okufela koko na te, naotala ba nayebi te. Malolo atongaka bato te, afingaka bato te, de sincère, alingaka biso mingi na bolingo. Partout azalaki na ngai. E Nzambe, Malolo, e Malolo, lozisi na congolaise, bayeba te na bana nde nini ya Wili Musheni. E Malolo na ngai, e Yesu, coronavirus eke ezwa Malolo. Malolo asali nini mpo mérite makambo oyo? Malolo asali nini? Lorisi na congolaise na biso, Malolo asali nini? Malolo na biso asali nini? Malolo asali nini? Malolo asali nini? Naoyeba te so na banda nde nini, so na osuka nde nini. Naomona ndie naolota. Nayebi que Jésus Christ est Seigneur. Gloire soit rendue à l'Éternel, mais eza choc. Lorusi la congolaise aumeli maladi te. Yango coronavirus yango tosali ye nini? Tosali coronavirus nini? Malola bandi vi kala bela te ka coronavirus oyo komemela biso yaya. Eh, Jésus, Jésus, tokangama na Nzambe. Ntango naoloba tosambela, boomona yango je. Ntango nazoloba nayebisa ye bino bokanga dati ya lobi. Nateyaki lobi, nalobaki kolelo kokota, nalobaki kolelo kokota. Makasi esili ngai, makasi esili ngai. Eh, Feli ya se malolo lorisi la congolaise na biso ya na biso ya voi mokie. Eh. Nzambe ya bomoi, Nzambe ya bomoi, Dieu il est capable. Lazare akufaki azalaki na matoi te, mayokaki mongongo ya Yesu, matoi ya Lazare efungamaki, alamukaki. Malolo il est capable, Nzambe alamusa ye. Tozala na prière kaka, toglorifie Nzambe, totombolaka Nzambe. Nzambe epema, totombolaka Nzambe. Dieu il est capable. Dieu il est capable de réveiller Malolo. Nzambe aza capable ya kolamusa Loris. Atala mabunga na ye te, akotaka tout le temps prière. Omona azo prier parce que bameko atie prière. Omona akotaka azo prier. Malolo eh. Malolo, Malolo asisi nga mayele, akausi nga maa misu. Oyeba ndenge olela Malolo te. Malolo asisi nga mayele. Tokangama na Nzambe. Eloko eleki Nzambe aza te. Bakosa bino te ke Jésus Christ existe. So engano toza na vie lelo mpo Yesu aza na bomoi. Toyebaki te tolela Malolo lelo, toyebaki te. Tokangama na Nzambe bandeko, eteya biso, eteya biso Malolo. Naokanisa Yesu Malolo ntango nazalaki na bavia baba e Malolo abengaka nga kaka mama pasteur e abengaka nga kaka mama pasteur aye mama pasteur biso mpe tolanda yo mpe tolanda yo abi biso mpe tolanda yo biso mpe tosalela Nzambe oyo ozosalela mama pasteur Nzambe no mpe osunga. Mayele esili nga na oyeba te ezali so nayebi ke malolo. Malolo asisi nga mayele. Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Kela va t'asseoir là-bas. Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Je regarde vérité. Tobanga Nzambe. Eh, Malolo nasali vi trop na yaya na nga wana yango tozoloba se Nzambe azobatela. Tokangama na Yesu, tokangama na Yesu. Nazoyeba te na kobanda nde naomona nde nazolota, nazomona nde nazolota, naoyeba te na kobanda nde nakende hôpital yango kuna soki na Saint Ambroise yango nazoyeba te na okende nini. Fantala Fofana, banga Nzambe, banga Nzambe, koki kozwa mpe yo. Banga Nzambe na makomo ozokoma dans le nom de Jésus Christ. Banga Nzambe, kasi te nde okoma boye koza force euta pano pa Nzambe. Etake servant de Dieu, banga Nzambe. Oyo akufi aza yaya na ngai, oyo akufi nalala mpa na ye, apesanga mbongo. Oyo akufi tosala makambo ebele. Mpasi eza na motema na ngai, soki Fanta, soki Fofana, okoyeba te. Malolo c'est une maman pour moi. Malolo aza yaya, aza mama, aza nyonso ya vie na ngai. Malolo, liwa eza mabe, liwa eza mabe. Nzambe na ngai, liwa eza mabe. Naza na émotion, nazoyeba te naloba nini. Naza na émotion, nazoyeba te. Coronavirus yango ema ekebomaka Malolo. Lokisi na congolaise asali nini? Lokisi na congolaise asali nini? So naloba makasi te parce que tension ezotungisa ngai. Naloba makasi te parce naa na problème mapema. Yo omoni moyen naloba na bino makasi eza te. Malolo akufa nde nini? Malolo. Ah, Malolo, Jésus-Christ. Ah, Jésus-Christ. Eh, Malolo, Seigneur Jésus-Christ. Ah, Malolo, okufa ndenge nini? Ah, Nzambe na ngai. Eh, Seigneur Jésus. Eh, Malolo, Seigneur. Nzambe asimba mitema na biso. Oh Jésus, Malolo, lobisi la congolaise, Seigneur Jésus. Oh Jésus. Hey, Malolo. Ah, Gisèle. Ndeko na ngai Ramazani. Coronavirus eke pona kaka lobisi la congolaise eke bo mama Lolo, Malolo asali nini? Malolo asali nini? Naoyeba te, naoyeba te ma sœur, naoyeba te, mayele esili ngai. Naoyeba te, Malolo efava ane na ndako. Ah, Nzambe na ngai, Yesu mutaba.